Mayangi mena yebabangi kisanga. Mbote na tata, mbote na mama, mbote na elenge mwasi mubali oyo ozwami na mokili mobimba. Tika ete Nzambe apambola yo, apambola pengai. Tika ete Nzambe apesa yo solution na ba problemi nyoso oyo ezali kotungisa bomoi na yo, libota na yo, pena libota na ngai. Emission Ndingambo te en oyo azali koloba. Ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris. Papa mama esengeli koyeba lelo oyo tozali mokolo ya jeudi le 30 mars 2023. Mbote na bandeko nyonso bozwami na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pena Europe. Papa mama maloba na Nzambe ezali ya solo. Yo maloba oyo ekomeli ozali moto na esengo po ete ba oyo bakufi bakoyoka yango lisusu te. Ndeko na ngai ekozala malamu mingi okumisa Nzambe na yo oloba liloba moko epai ya Nzambe oyo azali kobatela yo, oyo azali kobatela libota na yo. Ndeko na ngai tala na nuuta yo ozalaki mwana mukie okoli papa mama batu boni oyo yo oyebaki bazali susu na bomoi te. Ndeko na ngai soki lelo oyo ngai na yo tozali na bomoi ezali nango kaka ngolu na Nzambe, ezali te na makasi na biso papa mama. Tango mosusu yo ozali kokanisa lokola ozali kotombola ebende, to ozali kitoko, to ozali na mbongo, to ozali na bwania. Tango mosusu ozali kokanisa yango wana yo ozali na bomoi te papa mama. Ezali kaka ngolu na Nzambe yango wana ngai na yo lelo oyo tozali kokuta na tozali kosolola lisusu. Ebele tozalaki na bango papa mama balekaki biso na makasi, balekaki biso na bwania, balekaki biso na bozwi papa mama. Bazali susu na bomoi te. Tango liwa ekomelaki bango papa mama ezalaki na mbala kata bayebaki te. Tango mosusu balakaki bana na bango to fami tozali nazali koya na kenano esika songolo. Ndeko na ngai tango moto abimi azongi lisusu te bazali koyoka nzoto na ye batiango deja na morgue. E ndeko na ngai tango mosusu ezali volonté na yete mutu ndenga kendaki boyelika mosongolo ekomela ye nzoka nde banguna babandaki kosala deja bakalikili mutu oyo esengeli to boma ye pe bakokisi mokano oyo ya bango. Kasi Nzambe oyo akelaki mutu wana amoni bango ndeko na ngai tuse pei isiba. Ndeko na ngai soki likambo ya mabe ekomeli bino to ya pasi, ndeko na ngai bopangusa mai na pinzoli bokumisa kaka Nzambe oyo ye mutu apesaki ye mutu azwi yende mutu azali maître ya circonstance pe ya temps azali wana pona kokonsole mabota. Ndeko na ngai zana na kimya Nzambe atiki bino te. E ndeko na ngai na mokili oyo makambu ya ndenge na ya ndenge ezali kosalema papa mama oyo biso moko tozali komona na miso na biso ezali kopesa somo papa mama. Kasi ndeko na ngai kobanga te, elongo na Nzambe tokosala makambu ya minene. Nzambe azali elongo na biso akolongisa biso papa mama na bapasi na yo, papa mama na baproblemi oyo yo ozali nango, ba epreve oyo yo ozali koleka na yango. Kokanisa teke Nzambe abwaki yo keke Nzambe asundoli yo. Mokolo moko te Nzambe akosundola moyenge bene. Yo tambola kaka na Nzambe oyo azali na yo elongo suka suka akolongisa yo. Ndeko na ngai maloba na Nzambe tokotanga yango na Jérémie 18 tokobanda na 1 tokosukisa na 10. Tala liloba oyo Yawe alobaki na Jérémie: kende na ndako ya mosali mbeki pe kuna nakoyebisa yo makambo. Ndeko na ngai mbeki elingi koloba vase. Boye Jérémie papa mama akendaki na ndako ya mosali mbeki pe akutaki ye azali kosala mosala na ye papa mama. Kasi mbeki oyo azalaki kosala papa mama na mabele oyo basalelaka bikeko ezalaki kokangama ye na maboko. Papa mama bongo
mosali mbeki yango asala ki mbeki mususu wuta na mbeki oyo ebebaki asala ki yango lisusu kitoko kolanda posa ya motema na ye pe kuna Yawe alobaki na Jérémie oh bana ya Isalayeli na kuki kosala bino tendenge mosali mbeki oyo azali kosala elobi Yawe bana ya Isalayeli bazalaki bozali te kati na maboko na ngai lokola mabele oyo basalelaka bikeko kati na maboko ya mosali mbeki papa mama nazongeli esika oyo oh bana ya Isalayeli nakoki kosala bino te ndenge mosali mbeki oyo azali kosala elobi Yawe bana ya Isalayeli bozali te kati na maboko na ngai lokola mabele oyo basalelaka bikeko kati na maboko ya mosali mbeki soki nazwi mokano ya kopikola ya kokweyisa to ya kobebisa ekolo to mokili songolo bongo ekolo to mokili oyo nakebisi etiki kosala mabe na kobongola mokano oyo nasilaki kozwa mpo na yango mpe na kolongola pasi oyo nakanaki kotindela yango to mpe lisusu soki nazwi mokano ya kotonga to ya kolona ekolo to mokili pakala bongo ekolo to mokili yango ekomi kosala mabe na miso na ngai mpe eboyi koyokela ngai na kobongola mokano oyo nasilaki kozwa ya kosalela yango bolamu ndeko na ngai nzambe azali na bomoi na français balobi l'argile devant le potier ndeko na ngai naye koyebisa yo esengeli koyeba mokili oyo ezali na maboko na nzambe ndenge moko papa mama ngai na yo tozali na maboko na nzambe nzambe mutu asimbi biso papa mama tozali na loboko na ye ndeko na ngai makambo oyo papa mama ekomelaki prophète Jérémie ndeko na ngai tala liloba oyo Yawe alobaki na ye kende na ndako mosali mbeki ndeko na ngai oyebi ntango mosali mbeki bato oyo basalaka bavase na mabele wana ya potopoto wana ndeko na ngai na argile papa mama yo oyebi ndenge makambo yango ezalaka ayebisaki ekendi na ndako mosali mbeki mpe kuna na koyebisa yo makambo Jérémie ayebaki nanu te makambo nini oyo nzambe alingaki koloba na ye eloko ezalaki nanu motuya Jérémie atosa mongongo na nzambe alobi na ye kende Jérémie atosaki maloba na nzambe eske yo papa ozali kotosa mongongo na nzambe ntango mosusu nzambe si atindaki yo esika moko songolo kasi yo oboyaki kokende ndeko na ngai sala keba boye ndeko na ngai Jérémie akendaki na ndako ya mosali mbeki pe papa mama akutaki mosali mbeki azalaki kosala mosala na ye papa mama kasi mbeki oyo azalaki kosala ndeko na ngai to vase oyo abandaki kosala papa mama na mabele oyo basalelaka bikeko ezalaki kokangama ye na maboko ndeko na ngai ntango mosusu yo mpe mosala oyo ozali kosala to projet oyo ozali kosala papa mama ezali kosimba te lolenge mabele wana ebandaki kokangama Jérémie na maboko mosali mbeki wana na maboko papa mama ezali nde obstacle ba difficulté asala boye potopoto wana eza kokangama na maboko oyebi ndenge ezalaka bato oyo basalaka bikeko wana na mabele wana ndeko na omona eza kokangama na maboko ndeko na ngai bongo mosali mbeki yango asalaki mbeki mosusu wuta na mbeki oyo ebebaki asalaki yango lisusu kitoko kolanda posa ya motema na ye ndeko na ngai malgré ba difficulté wana mosali mbeki oyo abandaki kosala mabele wana potopoto nyonso ebandaki kokangama na maboko ne papa mama abandaki komona pasi ndeko na ngai wana ozali komona motoki ebandaki kokweya mais
adika kite akoba kikaka achanza ki lolenge mususu pe suka suka asala ki yango lolenge moko ya kitoko koleka ezali ndenge moko na yo papa mama ozali ko sala musala songolo ozali ko sala projet songolo tango mususu ba projet na yo esimba kite na 2022 oyo eleki ndeko nanga na 2023 oyo yikampi ko papa mama eko simba yo chanze yango forme ezali lolenge moko papa mama nzambe pe azali ko sala biso ndenge ona papa mama akoki ko zwa yo a fini yo a chanze yo lolenge mosusu tango mosusu lelo oyo yo ozala ki directeur nzambe alongoli yo na ki directeur na yo akomisio huissier lobi akoki ko longola yo huissier papa mama akomisio pasteur akoki ko longolo pasteur atomboli akomisio ministre ndeko nanga inza Nzambe mutu apesa ka mutu forme. Sikoyo tango nzambe afina ka mutu kwa pese forme mususu wana batu bazali ko ganga. Hey, azali ko yoka pasi. Hey, azabolole. Batu bazali ko finga. Ndeko nanga itika ba finga yo. Nzambe azali ko pesa yo forme mususu. Tango akosala yo lolenge mususu papa mama. Akosala kitoko koleka. Ndeko nanga iko banga eloko mokote eko kamu sabatu. Papa mama pe kuna yawe alobaki na Jeremi. Oh bana ya Isalaeli. Na koki kosala bino te ndenge na sali mbeki oyo. Mbeki oyo. Azali kosala. Ndeko nanga ina zongeli susu esika oyo. Oh bana ya Isalaeli. Na koki kosala bino te ndenge. Mosali mbeki oyo azali kosala elobi yawe. Bana ya Isalaeli. Bozali kati. Bozali te kati na maboko na ngai. Lokola mabele oyo basali la kabike ko kati na maboko ya mosali mbeki. Ndeko na ngai ngai na yo tozali na maboko ya Nzambe ndeko na ngai. Kubanga eloko moko te Nzambe akoki kosala biso lolenge mosali mbeki abandaki kosala. Soki nazwi mokano ya kopikola. Ya kokweisa to ya kobebisa ekolo to mokili songolo bongo ekolo to mokili oyo na kebisi etiki kosala mabe na kobongola mokano oyo na silaki kozwa pona yango pe na kokangola pasi oyo na kolongola pasi oyo na kanaki kotindela yango to pesi lisusu soki nazwi mokano ya kotonga to ya kolona ekolo to mokili pakala bongo ekolo to mokili yango ekomi kosala mabe na miso na ngai pe eboyi koyokela ngai na kobongola mokano oyo na silaki kozwa ya kosalela yango bolamu ndeko na ngai espace ezali mokie mwai na continue ezali te na kanisi na oyo na lobi ndeko na ngai nzambe apambola bino apambola pe ngai ndeko na ngai bongola motema na yo tika kosala mabe nzambe azali elongo na yo papa mama emission ndingambo te un oya uti koloba ezali ndeko na bino leki na bino papi mavuzi na France na Paris soki nzamba kolinga ngai na bino tokomona na ba emission mususu bye bye.